Epesi pasi, ba artistes congolais baosala na bango mabe te. Fally nde moto aosala mieux, yango makambo baosala eyebima neti baosala mabe. Baosala mabe te. Fally nde ao proposer mieux. Fally lelo akomi au sommet ya musique congolaise, esenga que o travailler dur mpo makambo osala endimama. Eh, Koffi Olomide azongi lisusu. Toyebisaka bino que buzz ekomaka lokola drogue. Soki otingami kaka na buzz, ozala difficile mpo olonga, mpo buzz ekomaka addictif. Okomaka kosala yango, kosala yango. Mokolo kozanga eloko ya kosala, oya kolobela biso bilobela. Boyoka ba propos Koffi Olomide alobi ke babetela biso sala 100 000 na poto. Boyoka nanu. Na 2025 annoncé na ba fanatique ya Koffi, na ba mélomane nyonso, bakozwa le plus beau concert ya poto ya monene na 2025 na endroit moko kombo wana nano etangama te na Congo. Yango na poni yango. Ekoleka barena. Eleki mpo eza na 100 000 places, mais c'est-à-dire wana eza te ko sold out, sold out te, c'est-à-dire bato bakoyaka kaka ti na capacité ya plus de 100 000 places. Tokoannonce ouverture ya billetterie na septembre, après vacances. Septembre oyo. Ya septembre oyo. Kombo ya place wana, bato bakanga yango bien, Hippodrome de Vincennes. Hippodrome de Vincennes. De Versailles. Eh, na osenga lelo. En fait, Koffi Olomide, faut totunela question ya liboso. Awa oannonce salle, oyebisaki biso ke okoki kobeta U Arena te mpo Macron abengaki. Nayebi te soki oza nani yango mpo Macron abenga mpo na yo. Toza na carrière nini yango, toza na ochange nini na vie ya Macron mpo abenga mpo na yo? Tout ça là, pourquoi? Parce que Fally Ipupa akutana na Macron, amema ngambo. Okende ozwa visa, esimbi te, bapimeli yo visa, otiango likolo ya Fally. Oyo mpo asolaka na Macron, yango wana aza na capacité ya kotiela bato ba main noire, kotiela bato ba bâton dans les roues. Lelo su Koffi Olomide ayebisaki biso ke na U Arena soki abetaki te mpo Macron ye moko abengaki. Sikoyo awa ozotiela biso espace ya 100 000 personnes, obeta hippodrome, toloba ndeti nini? Macron aobenga susu to aobenga te? To tour oyo osololi na Macron ke kobenga te mpo nga nabeta concert na nga bien, mpo yo okóma na moto ya victimisation. Makambo nyonso soki esimbi te, oyo olatisa yango Fally, oyo koinsinue ke eza Fally mpo Congolais ayina Fally. Ekóma seule arme na bino, seule arme na bino mpona kovaincre Fally eza victimisation, kokosela ye makambo, koyinisa ye. Le mec, il est en train de travailler dur. Lelo eza nango magie te. Soki olingi obeta Stade de France, obeta U Arena, obeta soki salle nini, eza kaka par rapport ya banzembo na yo, par rapport ya niveau ya succès na yo, nombre ya bafanatique na yo, nde okokoma en mesure ya kosala yango. Nayebisaki baartiste congolais, il faudrait koélargir public. Public na bino soki eza kaka restreint, public moko boye kaka ya bacongolais, mais osala ndeti ndenge nini? Na Kinshasa mutu nyonso akozala na facilité kobeta 100 000 mpo toza entre biso na ndenge ya Congo. Fally ata atie Stade de Martyr, double Stade de Martyr, faire un jour mpe kotia double Stade de Martyr, erotonda mpe kaka, parce que na ndenge ya Congo bato bazala na ba rien à faire, etc. Mais na ndenge poto, mutu asokola, alata, asomba bilamba ya sika, afuta transport, alongwa baville mosusu azalaka, aya ti Paris, atondisela yo 40 000, 100 000, 60 000, 80 000, eza facile te. Bato bakomona yango neti maseki, mais eza facile te. Koffi Olomide aza na contenu te. Eloko esala Koffi eza kaka ke aza na mposa ya kosala buzz. Ayebi ntongo alobi bongo, kombo na ye kotangama na toile, ya façon ya kose garder à chaud, ogarde ozala toujours mwa moto na ndenge ya actualité, balobela yo kaka. C'est ce que Koffi est en train de faire. Ayebi ke na minute oyo nde toza wana, bayoutubeur, bato ebele ebele, tokolobela yango, tokosala yango baanalyse, kombo na ye ezocontinue kovivre. Nayebisaka bino ke Koffi Olomide, eloko ezogarde longtemps na musique congolaise eza bastratégie. Atanga marketing na classe. Koffi Olomide atanga marketing, ayebi kose placer na kati ya badébat. Omona Ferre Gola abeti concert na Adidas Arena, ye aye kokota na kati, aye aza invité ya Ferre. Esali ke ntango balobela Adidas ya Ferre, balobela mpe ye. Soki likambo moko boye, aye kokota na kati. Fally asali boye, ye aye akoti na kati, balobela makambo bakoko basonga boye. Donc aza na bastratégie moko asalaka mpo acontinue koexiste. Ya moko ayeke, nga mutu naza papa ya 5e génération, nga mutu nabimisa Fally, nga mutu nabimisa Ferre. Biloko wana nyonso esalaka ezogarde ye na kati ya makambo yango. Tomoni ke na émission na boso na politique, azokumisa Ferre, grand chanteur. Eza une façon ya recréer toujours débat. Mais en termes de proposition, Koffi Olomide ye moko ayebi que Il est à bout de souffle. Botala pe age. Musique ekontaka na age. Age moko okoka soki kosala makambo nde obanda osala te ntango ozalaka jeune. To respectaka Koffi Olomide, aza légende. Bien que bomoto na ye ezo correspondre te na titre na ye ya ki légende. Mais aza légende. Asali makambo eza légendaire na musique ya Congo. Sauf que azolinga nde kobima par la grande porte te. Alinga bima nde par la fenêtre. Akomi moto ya lokuta. Ye moko série moko alobaka Parc de Prince, aye Stade de France, azongi boye U Arena, nyonso akomalaka kopesa biso bapromesse. Koffi Olomide, bapromesse eleki, okokisa bapromesse na yo te. Opesa biso bapromesse ebele, mozokokisa yango te. Oza susu na bafanatike wana te oyo bakoya kotondisela yo 100 000. Korevaka bongo te, ozo rêver trop. Vivre réalité ya carrière na yo actuellement. Yo oza motu moko boye, fosala lokwa bazaiko oye na obeti mwa madele na 500 personnes. Vivre réalité na yo, okoli, bafanatike no bakoli, baso na capacité ya kokende te ke osala 100 000, osala yango te. Tika baaventure osala wana ko. Kofi ve liseke, tika na baaventure wana ko. Mpona osala boye nyonso wana kaka mpo balobela yo, okongo créer bavictimisation mpo batia yo kaka face na Fally. Toyebi ke Fally lelo azofaire vivre musique ya Congo. Motu nyonso azoprofite na moto ya Fally, mais bosala makambo yango mpe bien, bosala yango mpe bien. Toyebi kosala na yango te nyonso wana parce que oyoki ke Fally Ipupa na 2025 abeta Stade de France. Yo mpo olingi oya na eloko moko boye te. Fally Ipupa, il est prêt à faire tout ce qu'il peut, il est prêt à annoncer tout ce qu'il veut. Pourquoi? Parce que c'est quelqu'un qui a des fanatiques, qui a du succès. Il est au sommet aujourd'hui de son art, il a atteint son apogée. Ana droit wana atia basala minene, arisque babiloko nyonso na carrière na ye mpo aza na bafanatike ebele, ana banzembo a succès. Outa babimisa légende awa te, esimbaki te. Ndeni obeta sala 100 000, baoya koyoka nini? Kaka banzembo ya kala. Bapapa, bamama oyo bakoli makasi wana baoya kotelemela na stade, na hippodrome wana, batelema, bakotelema pendant 2 heures. Papa wana bakomi na ba 50 ans, 60 ans, 70 ans wana, bakotelema pendant 2 heures, 3 heures, bayoka show na yo? Non, oyebi ke eza nango bon, eza vrai te, mais ocréer kaka stratégie. Bokomi kobeta musique ya stratégie, kaka stratégie, stratégie eleka te. Bosala ba vraie carrière. Koffi Olomide, okoli ya mingi, label moko malonga ekozwa yo te, okosala makambo minene te. Et puis hippodrome wana eza place ya PMU, place bacheval bakimaka, babetisaka PMU wana. Concert nano ebeta wana te. Yo ndeni baoya kotia yo concert wana? Totalela yo tour oyo, kokosa biso te. Toza na mayele, mayele, okokosa biso te. Tour oyo, tu vas pas nous échapper. Beta yango, totala yo. Toyebi ke eza nango buzz, mais totika mpe ntina suka. Biso tozelo kaka au tournant de l'histoire, toya kotuna yo. Mais Koffi Olomide, masolo yango ndeni bacombattant basali su nini? Macron abengi lisusu, totuna yo, totuna kaka baquestion nyonso wana. Je comprends, Fally Ipupa lelo à permettre baartiste congolais barêver grand. Toloba nango vérité oyo, s'il vous plaît. Baartiste congolais bazalaki limité na barêve na bango. Koffi Olomide, quand il était par exemple jeune, akoka korisquer basale wana ti baparc de Prince, etc., mais ils étaient limités. Nabeti Bercy, ah, ekomi slogan, nabeti Bercy, basuki na bango wana. Mais Fally Ipupa aujourd'hui a permis à notre industrie d'évoluer. Lelo bato bakomi korêver grand ke ah te, lokola nabeti deya boye, nga mpe fona continuer boye. Tomoni Ferre Madiembela, mokonzi mpenza. Moto fo tobengaka mawelisa eza Ferre Gola, moto ya mawelisa, mama na mawelisa. Tomoni ye wana nde akomi kodiembela susu, ye mpe fo abetaka ING Arena. Mais qu'est-ce qui fait ça? Bazalaki wana abeta Zénith mpona ya suki ene wana. Mais ya Fally qui fait aujourd'hui que tout le monde veut rêver grand. Pour, ne serait-ce que pour ça, faut tokumisaka Fally. A changé game na biso. Il y avait pas un artiste comme Fally asali que bato nyonso bakoma rêver grand. Non, papa oyo à l'époque, ntongo akendaki na ba Peter Gabriel, motu moko arêvaki bainternational ba à niveau wana te. Mais autour de Fally, tout le monde rêve cela. Moto nyonso rêve, moto nyonso lelo azorêve ata kota ata label oyo eza ata la moitié ya Warner. Tout le monde rêve aujourd'hui. Pourquoi tout le monde rêve aujourd'hui? Parce que y a un Fally qui est parti au sommet, ça a réussi pour lui. Bato nyonso nde baartiste congolais nyonso mpo balobaka vérité te so baa face à caméra, bazalaka fier na Fally. Comment là, une personne qui est partie du point zéro ti akoma place oyo aza lelo, on n'a jamais assisté à cela dans notre musique. Tout le monde avait mutu azokende ti carrière ezokende en flèche ti à s'imposer à l'international pour de vrai. Tango Ferre Gola azokitisa valeur ya musique congolaise sur le plan international, akei po po balobaka nini? Un but à l'extérieur contre contre double et contre double. Sikoyo ndenge Ferre Gola ake à l'extérieur, à l'international, asali fiasco, asali échec, mpiaka. Toloba ndeti nini? Totia slogan wana ndenge nini? Po un but à l'extérieur contre contre double. Nde Fally Ipupa akendaki à l'extérieur abetaki biso 40 000 places. Eleki ndenge abetaki 120 000 personnes ou 150 000 na stade des Martyrs po ake à l'extérieur. Sikoyo nde Ferre ake na Suisse asaleli biso mpiaka. Toloba ndeti nini? Asali biso fiasco ya bongo. Vous voyez un peu? Donc mutu azo élever musique à Congo, azo la fierté musique à Congo, et ça va Fally. C'est Fally la superstar et les autres. La superstar c'est Fally. Donc aza mutu moko boye oyo que azo tombola musique à Congo na niveau moko incroyable, impossible. Yango wana c'est normal que Ferre a profité na moto ya Fally. Ferre a compris que il faut profiter tant qu'il est temps. A profiter kobeta ntango bato ba fanatique nene bazo bakota na kati ya polémique. Po totala ba concert ya Ferre yango te. Tomona ba nzembo ya sika te oyo bato baoyemba. Azongisa bango kaka na ba nostalgie parce que actuellement aza na eloko ya proposer te. Mais azo profiter na polémique ya ye na Fally po asala sala ba a profiter asala sala abeta beta ba concert. Bonso asali bongo to asala ndeti ndenge nini? Faut abeta beta ba concert. Yango alingi abeta pe ING na Belgique. Donc akomoluka asala kaka nyonso akangama Fally noki noki. Faut topesa Fally merci po alamuseli biso Ferre. Ferre azalaki c'était un mort. Oyo abandaki kolanda Fally depuis des années. Fally abete mouvement feinte. Ake osala tokos Ferre akita. Et du coup, ntango makambo ya stade de martyr eye elamusi Ferre. Et Ferre a compris que non, faut atinga mama mobali oyo tina suka. Vous allez voir que chaque fois que Fally va faire un concert, ça va bénéficier à Ferre. C'est pourquoi j'ai toujours dit que Fally fait une carrière pour deux. Asala carrière ya ye moko, asala pe Ferre carrière. Asala une grande partie ya promotion. Nde eza wana Ferre akobeta ING. Fally ntango azobeta ba concert na ye ya Lyon na Bordeaux, moto nango wana ekende ya olinga abeta ING, a profiter na moto ya Lyon na Bordeaux. Po actuellement bato nyonso bazela concert ya Lyon na Bordeaux. Eh, eza mama un événement. Surtout que Bordeaux bientôt sold out. Lyon pe sold out. Bato bazela sold out. Fallait obeta concert à guichet fermé. Plein ba salle oyo nano ebetama te na musique ya Congo. Événement ya mwana. Abeta Accra Arena oyo mutu nano abeta te na province, artiste congolais moko te arisa biloko ya bongo. Et quand Fally promet, il réalise. Atiaka basala lokuta te nde bakofi baosala biso basala lokuta azokosake na obeta soki nini nango. Non, Fally osala makambo ozo honorer musique ya Congo. Makambo bakofi baosala ba buzz oyo ezokitisa musique ya Congo. Akosa biso na obeta U Arena Afrika mutu ya liboso lelo abeta te. Ezokitisa musique ya Congo. Ferre ake libanda asali ba fiasco concert ya Madodo. Madusu madusu ba vide ebele. Ezokitisa musique ya Congo. Mais eloko ezomatisa musique ya Congo eza que un Fally qui va akonesa na monene. Ake na province place okutu ba nino bakokaka te. Ye azoki obeta LDLC Arena na Lyon. Abeta LDLC, LDLC Arena, abeta Accra Arena na Bordeaux, ba concert à guichet fermé. Makambo kutu bana babotami na France bakokaka te, ba artistes oyo basalaka succès na France bakokaka te. Ye azoya un blédard, azoya azosala yango. Ça c'est ce qui honore la musique congolaise. Mais le reste, bazo profiter kaka na moto ya Fally. Tellement que Fally rêve grand, bango mpe bakomi ko rêver grand. Bazalaka na ba succès bakoka kosala makambo malonga te. Bazalaka limité. Fally il a brisé les limites, il s'est dépassé. Ana ba limite te. Akoki kosuka nde na U Arena parce que c'est le concert de l'apogée. Artiste congolais moko wana abeta concert ya capacité ya bongo te na poto. Akoki kosuka nde wana, mais aza na ba rêve ebele toujours. Concert moko ezoya na hiver. Vous êtes pas prêts. Concert ya monene ezoya na hiver. Na poto lisusu. Donc azo rêver toujours grand. Ayeli biso lelo numérique na ndenge ya Congo. Double stade de Martine ezotekama en ligne. Numérique. Donc akoti Congolais comme ko faire comprendre Congolais numérique. Ndeni kosalela site web, ndeni kokota internet. Moto ayela biso makambo wana Fally. Eza ba innovation. Donc a élevé niveau ya game, a élevé niveau ya industrie na biso, a fongoli ba fanatique misu. Et ce qu'il est en train de faire, le boulot qu'il est en train d'abattre, le boulot acharné qu'il est en train d'abattre, ils ont profité d'un artiste congolais. Parce qu'un Fally qui fait U Arena, Ferre qui vient faire Adidas Arena, après des années, ça l'a concerté. Donc, sauf Fally, ça l'a monté, il va y avoir bêta. Donc makambo ye azosala ya malamu ezoprofite na baartiste congolais mosusu. Nde tomona bafabrigas batie badate, bato nyonso bakomi kotya badate. C'est grâce à qui? Fally. Yango tolobaka tout temps, senga Fally merci beaucoup, merci Fally, de rien. Mosala yango wana asali. Donc rôle na ye eza te ke o soki ya nini yango te, rôle na ye eza kopesa lumière na musique ya Congo. Nayebisaka bino tout le temps, rôle na ye yango wana. Et on dira que Ferre Gola nde moto amawelisa, azowelisa kaka kobeta parce que il va falloir faire ça. Mais aza te ke moto moko boye azocalcule carrière na ye que non, eh, eloko oyo selon vision na ngai, eloko azocalcule kutu te. Baoyebisa kaka Fally abetaki yango, baoyebisa kaka Fally abetaki yango na Belgique, yo mpo kobeta yango, kende prince, prince beta yango, Fally abeta yango, kotika ye bongo te, tingama ye. Makambo bayebisa yango wana te. Mais ye moko sur le plan na ye ou bien vision na ye eza te, ana vision nini Ferre? Tant Fally wana olobaki tosala ba featuring ye bana oboya makambo nyonso aoboya boya na ye, aza na vision te. Sikoyo lelo makambo ekomi échanger, game ekomi compliqué, akomi sikoyo kolamuka, eh, tika na beta, tika na kende, aocalcule kutu sale te, ezala ye ya capacité na ye te, azomekaka nzoto. Ferre ako moto abwaka nzoto te, aobwaka nzoto, tomekaka tobwaka nzoto, mais aosala makambo selon carrière na ye te. Or que Fally osala makambo selon carrière na ye, aomesurer succès na ye, azo examiner baplace nini ya kobeta. Est ce que na mboka wana bakonsomaka ngai? Yo okende obeta na Suisse, mituna question, est ce que bakonsomaka ngai? Kolukaka te ke o bakongola Paris bakoya ti na Suisse. Non, mboka nyonso okende fo ozala na bafanatike na yo, bazala ebele na mboka wana. Koloba te kaka yo bakolonga sikoyo na minute oyo bagola mingi baa na bango na mikanda te, bazobanga na bango ke yo bakanga bango na frontière. Donc bagola bayebi te ke ata na récépissé so bakanga na frontière, bazongisa kaka na mboka owutaki. Bayebi na bango biloko wana te. Bagaulois, bagaulois, baromain, romain, ba ex gaulois bayebi te, bayebi na bango te ke bakokanga yo te. Babangi na bango mingi mpo mingi baza na mikanda te, baza na batitre de séjour te, bagaulois. Donc Ferre bana compter ke bato balonga Paris baya ti na Suisse. Donc soki okebeta concert na Italie, osouhaite bato balonga Paris baya ti na Italie? Non, faut ozala na bafanatique partout ozokende obeta. Donc faut omesurer succès na yo, otali consommation na yo na baplateforme, consommation na yo numérique, bato balinga yango baza kote nini, ozotala yango, bovandi na manager no, bozocalcule nyonso. Mais Ferre asalaka bongo te. Ferre ye kaka ke e nakende na Suisse, jour mosusu akende Danemark. Donc ya komeka bapays nyonso na poto mpo kaka alakisa bato ke ye mpe akobeta na pays mosusu. Ngai naya na eloko mosusu, lokwa Fally asalaki boye, nadiembele kaka, me ngai nasala na ngai yango ndenge mosusu te. Sala, tia carrière no na mesa, tala makambo okoki kosala na makambo okoki kosala te. Ozoyekisa biso soni, baconcert moko ya molili, podium eza malonga te, ozoyemba son mabe, ozoya ozokota lokola mwana mawa te. Tolingi babiloko ya bongo te. Sala bien baconcert ya solo. Lelo makambo échange, faut image, podium ezala kitoko, synchronisation ya image, public eyemona ke aotala makambo na écran ezoleka eza kitoko. Eza te batiaka bafoto no na écran te. Makambo fo epesa elengi moko boye, émotion, bamona ke image no yango ebimi na écran. Makambo ekoma innové, ekoma moderne. Ferre azosaka makambo lokola kala, baconcert ya kala wana ya bawenga kala, bolingi héritier amata babiloko ya kala te. Fo bobeta makambo ya lelo. Ferre yela biso ki lelo, makambo échange te. Yela biso ki lelo, makambo échange. Ozalaka ozosala makambo kaka ya kikala, podium basali yango même jour na concert. Donc makambo osali balance te, donc makambo kaka loyenge loyenge. Ferre, eh, misika yango boye kaka, eh pardon. Et puis na concert ya Ferre yango, bato bamela bangi na kati. Donc ndenge kaka basalaka na concert ya Adidas Arena, bakuta bapréservatif. Donc bato baye kosangisa nzoto na concert, omonake Ferre aza na émotion te. Donc bato bayela banzembu te, bayaka na nostalgie a baconcert ezongi, bayaka mpona neti batala baconcert ezongi, baya te mpo bayoka banzembu na bango, baconcentre te. Artiste adégage émotion te, apesa bango émotion te. Concert afali eza émotion, donc moment moko boye de bonheur, moment moko grandiose. Azalaki na U Arena, nazalaki na ING, osozibaki moment oyo eza moment de bonheur, faut ozala concentré. Na concert affaire, bato baolala pongi, bato bazobundela basi, donc bato bazobunda na kati ya concert yango. Nalobaka bangi eza nango mabe te, mais mela yango avant, mela yango, il faut ozala ya mayele. So omeli yango oza zoba, ekomi so zoba makasi. Eza stimulant, ekostimule kaka eloko ozala nango plus, comportement na yo ekostimule yango. So ozalaka moyibi, okoyiba makasi. So obomaka bato, oboma bato makasi. Bagaulois boya bato moko boye. Boyokisa biso soni. Ti bakopekisa biso ba concert po pona bino. Hein? Bokende bosala mabe na concert. Kobunda na concert. Komela biloko makasi na concert. Kolala basi na kati ya concert. Mais c'est quoi ça? Nyonso wana parce que c'est l'artiste qui ne discipline pas ses fanatiques. Or que Fally, il est en train d'orienter ses fanatiques. Bofinga te, bosa ye moko afingaka te, mais Ferre azo orienter ba fanatiques ne na nini. Conséquence yango yango oyo. Bato bami kobunda na concert, komela biloko makasi na concert. Epesi pasi. Eloko esala Koffi Olomide pasi eza que le fait que Fally Ipupa abeti la plus deuxième grande salle du monde. Eloko esali pasi yango wana. La plus grande salle d'Europe, deuxième plus grande salle du monde, et esala pasi. Otenga na obeta plus grande salle, 100 000, nga na okende kutu makambo sold out te. Boye na boye. Donc ayaka na makambo moko vieux wana, mutu eza su malamu te. Vieux wana faut batalisa na mutu. Problème oyo ezo déranger. Nayebi te, mama si. Mama si, simbela biso papa. Mama si, kotika ebongo te. Contrôlaka ye avant akende émission. Po makambo mosusu akomoloba vraiment pasi. Koffi Olomide oyo biso oyebaka. Ah, Veliseke. Naloba nini? Ferre moto azalaka na voix kitoko. La meilleure voix, la plus belle voix, meilleur chanteur, artiste asalaka live bien. Bo bato boyaka ebele te na ba live ne poani. Natuna na. Bino hein. Donc Koffi Olomide alalaka na ye te kaka te nga funa beta sala eleki oyo afali. Eh! Non, Fally, Fally pe comme si musique boye nde nini ko? Musique komi pasi te. Bato bazolala te kaka mpo na yo. Eh, mosusu alors abeta ING nga mpe funa beta. Lokola asalaki bato bazolala te. Musique ekomi pasi te. Eh, bato bomona yango te mamu naloba. Otia yango na ba commentaire pardon. Donc, Mbadi, si tu aimes mon contenu, abonne-toi, active la cloche de notification, c'est ton youtubeur préféré. Mercredi, on a live sur la chaîne Congo Kiss Beyond TV. Soyez nombreux. Pêche vous.